Bonjour, bonsoir, c'est l'horaire à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce, toujours Namasolo, Yamapangu, en tout cas, Toyebi, Tola Kisarabino, Makambwetali, Mapangu, Makambwetali, ma concession, en tout cas, Lelo, Tozana Katia Kinkole, donc la personnalité TV na Kati Yakinkole. Donc Tozana Katia Kinkole, Tozo Sala vraiment Moussala, Kande Toyebi Saranabino, Moussala, toujours Onde Moussala, en tout cas, Tozo Tambola, Ndenge Tolobara Tinati, donc Biso Tinati. Nous allons continuer comme ça, la musala sans plus tarder. Malamon, quand tu bandis, musala nabiso, ya moko na lelo, oyo tu es là qui vraiment na kati ya kinkole. Bisika ou bomoni na telemi, et bandi awa, et sika na simbi, et puis yango ezo kende ndenge bazo tambwisa kamera, ezo kende ndenge bazo mona na bilili, tozo tambola. Tambola pour na kola kisabino tozo tambola et bongo toye esuki ti na nzete oyo bomoni na nzete oyo eza esika lopango esuki donc eza ti na kati lopango eza vraiment terrain moko ya munene eza na position moko ya bien ba voisin bazali bazo tonga banda kwa kitoko penza eza ba kotoyo banda kwa ba un niveau na sir bozo mo na bilili banda kwa minene ba lopango minene bato bazo tonga vraiment na kati ya kinkole donc non pe ça va préciser belete mbalamo ko wana obozo mo na wana eza vraiment environnement tozo beta sko ma solo na papa na biso abeta ma solo mbote papa Oui, bonjour. Toza awa na kati ya kikole, tozo tambola, toza na kati ya kikole, tomoni terrain, eza terrain ya munene betano masolo awa, eza ndenge ni bandeko balanza la personnalité o ba mesana kolanda yo, ba yo kalisusu. Oui, terrain ezali précisément na kikole. Eza na dimension ya 15 mètres sur 40. Tiens, on a 25 000 à difficulté. On a tous les documents, les amicanda cadastrés, donc c'est ça quoi, ça sans problème. Au coto yo, na kati ki kole, courant, maï, betano masolo, bandeko baye, ba poto msu batala mingi mingi biboa, batali ba kote msu sou me ki kole, batali ango penza nan makaste, koto maï na kourezani. Non, courant ezali, courant ezali, jaz mo a toi voisin, courant ezali, maï peza nango. C'est question qu'a sur sombi kondisima ina OK na siro bozui ba détaigne so ba lobi ezali terrain ya munene oyo ezo mesuré combien de 15 mètres sur 40 libanda nango eza na 15 mètres na kati ezali 40 donc nyonso obozo mona oyo eza na kati inachevé obomoni eza na kati ya lopango eza vraiment munene eza pe na ba condition moko ya malamu eza pe place moko ya bien ndenge bomoni na bilili ba voisin bazo tonga donc nyonso obozo mona oyo toza na kati donc tozali pembeni vraiment na makadam toza mosikate do soko kiti na mutuka so poza bezo kota na mutuka no ti na katika rayo soko futi no transport normal o kiti na yo en tout cas o sala moins de 5 minutes na makolo poko mesika o tozali o eza sima o nyas to bozo mona o eza sima lupango pe mopanti ya lupango donc biso tozo benga bino toujours na kati la personnalité TV donc bozala toujours branché kolo scotché na kati la personnalité TV pona ko mona penza babiloko ya kitoko donc ndeto bi sarabino tina tinde tozo tambola boy mwa matangezo tanga mwa mbule zo beta ma
maloko eza mosala na biso to ndima vraiment ko salela bino mosala ko lakisa bino mosala na bangonga nyonso donc toza obligé ya ko sala mosala to banga mbula te to banga moyi te toza ki na moyi moyi kiti moyi esili mbule beti brisque donc toza obligé moyi tozonga ndako eza te photo salela bino mosala po to yaki déjà ko sala mosala malgré to poli moi moquier ma tozo sa tozo mosala donc na kati la personnalité TV lopango yango yo ndenge ka bomoni eza vraiment na ba condition ya malam mutu akosomba ba brique ezali totu nanano e papa José to moni ba brique eza a mutu akosomba est-ce que ya ko bénéficier na ba brique to a osomba kosomba te ba brique so alinga somba osomba to te kande lopango mais to te ka brique te Bon, terrain en haut, tozo teka yango, ezali 40 mètres sur 40. Yango tozo benga bana poto, ba homme d'affaires baza na kati ya kisasawa. Ba ya ba somba ba betela sota mo école mo bopoa, koto école a bien zate, même il peut ba chambre froide zate to komara ko salara sala nengwana bon. Oyo beti pena mo eloko mo koto e sala mo bien. Ce qui peut mbongo zate, to kateli yo katikati, donc esali le rôle à 20 sur 40. Donc tu solo li donc ah ils a solo là bien. Beauté prix nango combien? Bon prix nango to tiango na 120 000 $ à discuter. Ils a ma solo. To ko solo là na ndenge to ko talela et ko sukananga bien. Koto courant na ma ils a ndenge ni pono ki obeti ma solo à chambre froide courant na ma ils a ndenge ni to msusu mutu mwa ko ki ko ko implanter moi chambre froide na. Bon biso penza a wa courant ezali 6600 volts. Donc mon bout tapé ça sur courant ya kitoko oyo to fana na do to za so na ba 5 cabines do quartier na quartier ba na ba cabine na bango. OK le likambotali maisiko bon maize so pa na ngo régie des autres na ngo pena na kinkola wa to za na ngo wa donc maize na ngo donc so ki mutabe ndi maite lo balem to afuti la na lipango wana attaque locataire moya benda maya ko tsango za te donc maize na ngo partout ezana banda kuna kati yawa donc na banda ku pezo kende ponda ku moto mona pesa ki mukongwana banda ku pezo
Donc na bandaku, donc bandaku ezali moi mise en valeur pour abattre ba kengela kalopangu, pour talaga ezalo ka terra balle et ko tikala ka bongo te fumo ba gardien bazala. OK. Bandeko balanti na sur bozu ba précision il y a makambu nyoso déjà papa na biso a pèse libino donc le pango bozu mona nyoso ba bi 20000 à discuter ezali 40/40 donc ezali le pango ya munene za terrain munene ndenga lobi okiko somba otongi école okiko somba osali hôpital na ya munene okiko somba osali ndenge oyo okolinga donc biso tozo benga bino kaka boya vraiment ebele na sur le pango yango bomoni ne bomoni za penza terrain moko ya munene boya bozala jamais de sibabi ezali kambu ya masolo et puis balobi awa bazokabola pe bazokabola 20/40 donc ezali kama masolo yo mutoza na possibilité ya nyonso mbala moko te okokupe koya masolo penza bosololi bakabole lio Kati. Donc to bengi bino penza bandeko ba abonné à la personnalité TV boya ebele toza na kata kinkole donc la personnalité TV na kata kinkole ne tombera jamais donc to bengi bino boya kaka ebele nyosto bozomo na oyo ezaka lopango eza penza lopango wa munene ba terrain nyosto ndenge bozomo na wana penza nyoso wana ezaka na kati penza ya lopango tozo benga bino kaka tozo benga bino terrain munene penza munene ndeka balobi e papa courtier okotonga école pokoto école penza ya malonga ezate okotonga penda ba banda kuna yo pe bakomi ko louer donc ezo dependre kaka na yomoko mutu ozoya ozolinga o somba donc tozo benga bino boyebeli toujours ndenge kaka bozomona tolobi tozo continuer bozomona ba voisins ndenge bazali donc ba voisins penza bazotonga ndenge ka bozomona na bilili penza en tout cas mapango koto yo ezali ya minene et puis eza na ba primoko ya bien kaka ndenge molingaka na sur lopango na biso et bandi sika batie donc sika paipai wana ezali sika papaye wana ezali nzeto wana paipai ebandi wana esuki esika oyo to telemi esuki esika oyo to telemi esukeli awa donc banda na papaye wana ti awa eza limite na biso maintenant tozokota deja yango ekeyi lisusu ekeyi ti na coin ya mur wana kuna oyo bozomwana bilili na mur wana donc na nzete ya avocat o bomoni wana eza mur moko oyo eseparé eza pe na ndako ndenge bozomona bilili eza na ndako eza penza na ndako eza pe na bakondition moko ya bien donc si ma pe ezali na ndenge moko ya bien ma solo na papa na biso papa continue ma solo ah oui zani bon awa ezali ndenge na bay na ba fleur ti na moi borne wana donc bazo teka yango ezali 18 m/20 bon batiango bazo luka 30000 donc ezana nda kwa munene obongisaka mo ba couleur banini au fandi régie des yeux yango wana ezana ngwawa o eza veni Joël ki mo ki asombela mama na ye do aza mo pembe na biso mama ki mo ki aza mo pembe na biso awa oyo ezali ndeko na biso kaka ya poto ayaki awa sombi ndenga tonga afandi sango na ndenga wana donc awa presque bana poto nde bazo tonga tonga bazo somba somba ndeko ngwe eza a peu près ya combien de chambres eza 3 chambres cuisine ke na sir bomoni balobi monta moto na masuka batie monta te babi basuka ka 30000 bon ma ya moto etumba ke lambati c'est-à-dire soko za na posa nango balobi 30 yaka bokuta na mukolo nango boko solo la moi réduction ko zala OK to zo tambola to la kisabino balobi 30000 babi ezali kambo toujours ya li solo ya mosombi na moteki
les ali solo carayo ye obeti ma solo ndeka babima ya moto tumba na ngwela mbate do tumba ke lambate esenga opusana pembeni sima yango bozomona eza penza na sima pe munene et puis na sima eza na porte pe mususu oyo okoki ko bimela donc ndaku ezali eza na ba condition beza ndaku moko ya sika oyo okuluka kusala raka moi ba retouche ya moi mike donc kotoyo papa tolito ye ba koto neti banda ku pe ya boye mutoko futela ona bon ndaka bo mutoko futela ba $200 ba 200 bo soko sala yango pe moi ba ziki zaki wana tonanje na ba 250 ya donc kwa koto yo batu bazua ya mingi kinkole mobutu atika nde yango yo neti avenue okomo na ngo mbubu mbubu azambi soso obetie ka bo ba vimbi donc awa ce que moni balabala comme bambi cité c'est que ezaki nkolété que to bengi bino tozo benga bino bino batu bosui imanche amukona lelo donc tozo benga bino boya toujours et belé na sira boyo ki ba précision ba marambunyo so boyo kiango na munoko ya papa na biso courtier yende mutu apeseli vraiment donc biso to bengi bino kara to la kisibino toza nde na bosenga na bino kara nde ba otiko lobawa donc toza besoin na bino na kata kinkola en tout cas bozala jamais desi bo benga bosala nde to sala en tout cas eza vraiment malamu. Tozo continuer kaka na katsa kinkole nde to baki la personnalité TV na katsa kinkole. Tuke siko bomoni na telemi eza juste sika mir o ebandi ya pembe wana esukeli pekara esika oyo pembe wana ebandi. Donc eza penza munene makasi na boetema ezali lopango moko ezali na deuxième position na makadam na sir na musika bozomona mituka ezolekana mituka ezolekana ba moto ezolekana ba tupe bazolekana eza place moko eza pe commercial na koki koloba eza place moko commercial okoki otape terrasse libanda okoki osala pa faire mususu malamoko tozokota na kati po tobeta masolo awa eza ndenge nini po boluka boyeba esika obomoni papa telemi na musika kuna eza esika pe bandeli na mwa kati wana yango ekeiti esika bafongoli porte wana ti esika bafongoli porte nde bozomona na musika don libanda okati na yango bokotala lisusu eza place yoyoyo lisusu na batomate oyo pompe mai pe ezali yango ekeiti kuna na batolo wana donc yango nyonso toilette pe yango wana ezali batonga deja et mbala moko tozobeta masolo po eza pe na ndaku ndaku ya deux chambres salon tobeta mbamo masolo et papa pousana na tobeta biso pousana tobeta no masolo ok papa beta masolo awa sikoyo eza ndenge nini tomoni eza clôture ya munene mais bakabole eza ndenge nini. Bon, oyo toteka yango eza na moi eloko moyeka mikolo yo 3e jour nango na marché. Bon, do toteka ngo $15,000. Oyo voisin tozane na liboso ezali mumbele. Oyo ya vita wana ye mutabeti mo eloko ya zo sala ba appartement na ye. Bon, ba maison commerciale eza na se oyo ezali quartier moko commercial. Do 2e parcelle na boulevard. Tozali susu na leki na biso pe a beti mo etage moko na mopanzi kuna do awa soko juango betela biso ata mo eloko moko boye si c'est même tete et ça la moi bien donc $15,000 do va plus en wana et ezali combien de mètres donc azali 7 mètres sur 15 donc balobi awa batie 15,000 kande babaki ezali kambali solo ya mosombi na moteki babaki mai mai ya moto ezikisa kilambate to biso tozobenga bino awa ba voisin bangwana na sir bozomona en tout cas place ezay malamu mai ezali ezali boso na ngande bozomona courant pe ezali toilette pe ezali batonga deja donc awa osala misala penza ya makasite loba obuka otonga masoki obi obuka na ote uzanda kuno pe ya deux chambres salon o ezaliawa okipe kufanda donc biso tozo benga bino to bengi bino kaka bino batu ozali banda mboka en tout cas na kata kinkole to koti yango yo tozo benga bino boya ebele boye ebele bosala ndenge tosala katuka toza vraiment na bosenga na bino boya otongela biso Congo kaka ndenge bino boli
bengaka ezonga vraiment Kinshasa la belle toza na bosenga na bino bo benga biso na numéro toujours obomesana ko benga bo rozwa biso facilement. Merci na bino nyoso bande ko balanzi à la personnalité TV. Merci na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu badiva wa studio givwa mama boko bonke na kata London City Arlette Matoko liso ya nzambe en tout cas ba merci à trop sans oublier mère boss et mama Doris Lema fumuna gaze la personnalité TV en tout cas ba merci à trop et ba merci ya ebele na ba papa na biso ba commissionnaire balinga ki vraiment ko tambwisa biso merci na papa José merci na bande konyoso ba tambwisi biso na mokola lelo na kata kinkole merci na metinti mazala ki wana na sima ya kamera pona kozwa ba image kitoko obomoni malgré to bandaki na moyi ya makasi mbule beti to polimbula to batami to zeli mbule sili klima ebongi to zongi lisusu na kata mosala nyoso kara poto lingara mosala yango to lingara toujours to sala bolamu ya bino bande kona biso obulanda ka biso en tout cas ngana bino troko ba toujours komona na masolo mapangu kara ndenge to mona na ka donc ti na ti ti na ti vraiment bozala toujours branché scotché na kata la personnalité TV boroko ba kozwa biloko ya kitoko ngana bino tomonani na ba émission oyo ekoya na mikolo ekoya lisusu. La personnalité.